Ouais, merci mingi partout de bolingaka César Pakoti Mukwa ibonge idole ya ba journaliste à Congo ya mboko. Mutela rabino ba innovation bien sala rapenda ba tubazala. Mikolo archive reza plein au saranati. Soko côté sport naza. Oui côté au secret ya bolingo naza. Oui penda côté masolo pour mona ba artiste na bino bolingaka mboko ya ba comédien. Malheureusement nzamba zo benga bango eza na tire ya biso nyonso tout donc. Tout ça toujours à la page. Mais les solo pena to me la bino le londe bolinga ko ba kana kati ya émission na bino bolanda trop ya secret bolingo to me bino secret donc titre nango ezake pourquoi bana basi ya Kinshasa balingi kaka mabolo na bango kisi et puis mibali ya Kinshasa balingi kolia banjete trop na kopakula pomade yango na pena lelo to zana Karina Mwanza to panza pena bo sentir pena ke oui partout bozana poto nde bolobaka César Pakoti banuzu to yo kati lelo pena banuzu bozo yo kati. Vous comprenez? Zaka Inzolo na colonne, au César Pakoti lo barapenda toujours. Vous comprenez? Lianga poto na kati Allemagne, mon côté dit toujours na en forme. Kalaming to so na Karina Mwanza, boyo kama soni to panza. Bonjour Karine. Bonjour papa na César. Bonne santé. Santé bien ngola nzambe. Moi mikole belé. Te nazananga. Mais batu babunga ebisoti. Te babunga biso poane. Biso ba meilleur. Ba babunga biso te. Toi le bigaka onde ni bino mikolo na émission na bino ya secret ya bolingo tozo ba news te to mona ba news botika ki faut sala biloko sika yango to ba ibolelo pene faut to kutana po ba yoka biso to tonga penda ko tonga propre bongo te Bongo papa biso tonga na biso peki samite tozo mikanda donc mobali nyonso penda ya pembe na mwasi so makataneza penda fragile keba puisque tout le monde banda ko bombarder et puis au moins si soza pembe na mobali soko biko versera no pamba do boire no mai pamba en tout cas keba mwanzalinga donc Karina mwanzalinga boma po biso pena to ya na biso na frente partout na monde atende bolanda biso makambunde yango yo César Pakoti Mukwa ibonge monga mongala ngalo bana nga vérité et puis na rasongi siko ya bien oya mabete Karina boni makamikolo makambo eza nango bien mambo eza bien kande to lo barage no komona ngai Karina Mwanza na César na kati ya plateau bomeza oyindati donc photo panza bango matoi mutema mutu donc photo panza bango na nyesto to bombelo te obi pembelo nde na omona ngo na omona kanzo to ba chair de poule na yo pe lisusu eza na makambo mama te to panza bango na to panza o to zengela obi na ine loko moko bona mona ki lobby ya on a baki photo lobela ngolelo po bato bolanda biso pe na bana na conseil to bima pe na tanto ozonga na ndenga to leka na gambela to kuti fi moko wana ateka ne bokoko te mais degré kongoli bokoko na wenza gambela wana pa ba mere wana ngamona gangi na pembe na tuni mere wana mais yango biloko to payer bo pasa na ngoni mere abi nango ba biloko wana sunda mili bonga zoke nango pona ko baka ngona kati ba libolo donc mbala sala toujours fanatique na yango na tu même mama azo poison be poisoté sambe na biso likambo Karina Mwanza. Merci César. Ngala lo baba mama ba to kangati. Ba to kangana sens ni. So yo mona misno bike no mwana mwasi asombi ba kisi ebele ya bokoko pa ke baka na libolo soit disant kanga mobile. Kote bilo na libolo ngote mte kanga mobile. Bongo ezalaka nini? Secret ya bolingo secret okanga mobali yebaka ko soigner libolo na yo yezala tendre envers mobali na yo sili kisa bolingo yango wana yo asiki sa bolingo ni fona ke ka papa mama gambe na suma ba kisi na tsa libolo na bo mu ko mama na ozana kiste sere bolingo esila mais babi mama sokola mo kazana makala ye penda soko koti de fo suma su vêtement pembe soit string wa singa wana alati yango ke fani pena na kati ya basio na vandisi tanga hotel ma biso ko sokola sute soko kekaka jona tanga mono botanga okota na kati ya libolo no do makambo to ilali ya solo nga benga ngo za lokute ya makamwa ba sentiment mo lokuta ndeni ni azo mona ngo za ba réalité pona bon ba réalité na tamu ki pa mobali alingo kana nde na oto biso secret bolingo pa mobali et pa pardon pa mobali alinga yo zalaka botos zala propre yebaka ko bongisa libolo no esili biloko ana nyonso so mobali asa kan donc mobali akute na biloko apano César okimote ya seulement moyo ça akokima ote et surtout so zanoka mwasi moto okimote Marine energie habito toute une question abi pourquoi balingo leka ba mi peshi mogomboro talaka bakata nzeta boro gayara okatsongo na munoko otambula na ona kimbiolongo o poye sa boro gaya sa likata munene za pe solo ezera solo pa bato baliaka ngo ngali kana ngo tenga na otuna ndeti ngali yo na lobite ezara ya solo pa bato baliaka ngo comme
ceux qui a les borwana pena pona ele pena mona pena ngibi pena gaya donc asengala betata ba 4 coups ba 5 quoi ça toujours. Bon, je suis comme Kimbiolongo exactement, na so aussi ba moi cité. Donc faut si ba moi faut lire Kimbiolongo on a pour likate tel. Donc moi je n'ai pas rosa le lo monter que likata mba nange tel. Pour nga so na ling mba na moment aussi ba na. Faut pas beaucoup nangiza instrument sentiment. Bon bato ba za maboko ya baba. Te normalement moi so ba bengi moi cité aussi ba na mba. No maboko faut na maboko sentiment. Oui mba musu so ka simbi moi si wa senti penda ka simbi beton na reme. Siko yebisanga na moment na. Moi si maboko ko za la beton ngo lobby. Mettons à simba likata mba na ndenga tendresse et qui beton et mon anate. Il faut regarder pour le monde de micro dans aussi mon boulot likata te so lande. Te fona l'action donc on loba na ba comment dirais-je na ba geste. Moi si ton aussi malikata ya mobile. Et ngolo baka te que non likata dans liboko no eza lokola sope ndengo terme oto loba wana. Beton te. Donc vrai liboko à moi ça tendre ça tendresse donc aussi mbamba no likata simba na ndenga tendresse et mbali msusu likata na ka kolala na couper une fois liboko na nga César sur que tout tika likata na sur que ça sensible likata etelema et na moment na intimité que non ton likata na etelema que luka mata kita o que luka sopa kimbiolongo wana te parce que ça na maboko na ngai non ezo jouer rôle nyos parce que maboko na ngai jouer rôle nini expliquer na nga César na iba pe bato wala na biso mokonzi da razali na ashida zali ba yo kapena maboko ngo ezo jouer rôle ezo beta dame obeni il faut expliquer rôle maboko ezo jouer maboko simbaka ezo simba pa ple musu bezo simba nini yebisa pe César ta pe uza anti sentiment maboko na nga simbi mabindi non ndenga tendresse likate même si mabinda pe chofuka César non tout ça na yoti donc on va carina mwanzana César so na simbi mabindi na likate telema te ebite te likata fo telema ngaza na sensibilité na ntimité maboko na so simbi likata kolanda no respect otena boto otena na sensibilité César otina na longwa linette pona mono bien problème ça tenga pe na longola chaque fois ba fan bo limbisana ya longwa linette César ngabe bo limbisanga ba comprendre que ça yo mkonza prince maboko na au moins maboko na nga mwasi oui to na osima mabindi na yo na zo manse mabindi na yo li makato no so ke kolala ikate telema to na olongo na partir rose kio na mabindi to na okena osise yo vraiment c'est un osise mwasi lika et pardon mbali likata ateza ke kolala fo telema et ça moi si so azo sise mbali na ye et que likata eza akata munoka mwasi nde mbala so sise et pardon moi ça so sise et na mbali mususu za ka fragile au moins renversé alors vexé et moi so alela bolingo sanya omela makidi wana Karina omoni question na poser pena to zongo sérieux question ba tutu ba mema mbala na biso to tidiang masana je respecte beaucoup aux États-Unis précisément na ville à Dallas mobali ya milolo abito tuna tosola no likambo question na ye biso nde topesa réponse alobi eza na basi misusu de mobali kutu moyen si c'est ta kota lole mune na sel libolo po afiba moi bon na bien on kichodia l'idée su oui yango na l'idée su donc abi na kokate siko monsi abongo yebisa ngai ba monoka kitoko kaka bona sama kolo kuna do ozano déjà voangadi merci César basa bon basé belé basi ya bongo basé belé basi ya bongo na benga wa premièrement baza non salité baza salité po ani baninga no baso bien ba salité ba finga te non ako finga ngata na posa bonga te ona posa bonga santot ne ako approcher Karina Mwanza ako bénéficier na ona oluba parce que biloko wana ngamo pe na matoyi na ngezo komela eza mibale belé aloba ma Karina Mwanza comment fait-il que moi si bo vai na ye bo soleta que moi si na ye po soleta que mobile na oro ki sata mutuno bo na nzota moi si so ki ti mutuno bo oder moko zo azo bimisa o ko ka même bloquer comme ça papa dans le roi ngana to kuta na solo ana te moi to comprendre ngo exacte bato ba yebi réalité solo bato ba na ona profila na kana ngo solo dale dans ce que pokuta na ngo na ebité bon le roi yokuta na ngo te et la garçon na lobi abi ma Karina na okokate solo wana no so ba te solo ngo anini natali kala so la ti kala so eza propre siko solo ezo bima wapi c'est ka zanga mbonga deo te de kitana ngo ba chino ba tanga ba 500 wana eza raison te solo ya mapeka na solo nzoto yango moto ya na solo ya libolo ba benga solo bipuka
libolo ezala na solo nango libolo ezala na solo libolo ezala na deux sortes ya solo sorte ya liboso ya solo ya mwasi yo moko ata mwasi bien mobali ntongo mo nde tosokola pardon na bageste na ntongo tosokola mo lisapi o ntongo ozokoti ondee na libolo na obo soki obimisiaonde tosokola libolo na biso ntongo ozokotisa ntongo obimisa deya baperte blanche mwasi ya propre au moins perte blanche ntango ebima soki otiango oyoti solo bo oyebaki no oyo eza solo ya perte blanche ya nzoto na ngai mais so libolo ezalaka ya solo une fois ntango okotisa liboko ozobimisa e perte blanche nango ebimaka kilo te abimaka mai e na mai wana ntango yo obimisa lisapi no bo okosentir solo anke no moikende libolo oyo eza nini ya solo. Oh my god, ya omona sikoyo solo wana na fio aza sali te yebisanga ntongo osokoli na ntongo libolo no eza genre solo ya bongo ovandi nango ti pokwa ezotanga mai parce que biso basi nde toza boye eya basi mosusu akosela meme balingete te mwana bitende mama evandaka na singa mona azengi yango mpenza asukola yango biala bitendi wana yango ezomema eso bainfection yango ezopesa basi bainfection basi beye baoyeba kosala lingete te etant yo ovai na mobali osokola ya banda ntongo ovai na mobali na pokwa mpe boyeba komisala te pa mibali nga jamais César na kosala ngo keno na sokoli na tongo e na kosokola ti lobi nango te to na sokoli na tongo so na zo kaso soka na moi te avant na ke ko servir mbali na pokwa na kosokola po mbali nga zo na posala lela ngai asise ngai te ko sise ku te afiba libolo na ngai so so akute libolo na ngai solo ya mbika bie solo masuba César so aile nga $10 na so $10 te ata yo on pesa ngo te si on fait une place na zo kolega $10 abi na saison na zo petit moko boye to vivre ne vrai chéri moi to tanga ko mona ate yo bika ba sa kishasa moi to tanga ko mona to na zo petit na vrai chéri to kepe na age to fa na biso petit le lag ne zala kaka to dame to bae petit on pas melane bia mela turbo bae pe bière banini mais tant to kotika na bando dame pona dobe petit na si bae bo libolo mbika na ebiso do wangila kote kosa kasi basi salite basa lolengo abongo na benga bon baza salite tout fait pour moi ça ebi ko batela nzoto ne aolinga jamais servir papa na mbika moi ça olinga servir papa na mbika tu ebi que non to non servir papa na mbika bon po ba kuta na mibala minorote mbala mso minorote ba ko César boy si sopo sa mukili to yo koti likata na yo yo mona fesa no jeune to mobala koti likata libolo ntango azobimisa mbika se kat ekange na likata yebisa ntango obimisa yo ka soni te fo ka soni te oyo ka soni Karina Mwanza phénomène décalé na kini pona ba jeune garçon o ba yupi o ba nani ozomona na miso papa un jeune alati décalé moko salité na sengle ba natika kina masoka zotambola nango partout na monde entier yango ba jeune garçon boza propreté jeune garçon boza propreté tala Karina Mwanza ndenga zo panza bon sikonga na lobela bino ka bo comprendre botala César ndenga zati balobi bo bongisa ba sous kilote ezai belé soko kokosomba boyete ekiti nango 500 ekiti 500 na ballon ko zango 500 kute belo sombi a tiesko gayo nango pa fimo na kwe a diminuer yango rolata na yo na comprendre te phénomène diminuer na mboko eza nango normal mais ba jeune garçon nazo ba te okozana décaler moko pendant 1 mois oza boga obimi ba mono za kitoko meso batalika caleçon na yo décaler na sengle dégueulasse. Et puis conseil to pesa bino bande ko mibali mwasi tango zolinga mwasi mama Karina Mwanza basi baza ya kitoko ebele basi ya mabe baza ebele mibali ya kitoko baza ebele bino place bino bozo kende onda kusongolo baesaka peni munene bongo nzambe tango asalaki oyibi pourquoi nzambe asalaki obongo yo leki nzambe na maele pour que ne ba komisa likatano munene pa mutu songolo na maison songolo ba sala publicité papa zuwa kaka conscience na oya kibomoto zala non normal bien si tozana ba difficulté trop ya kolia banini régime alimentaire zamo ya régime alimentaire zamo pas pour na biso mais ceux qui kako se sacrifier na régime alimentaire papa ba poso tozo linga komela nango sans donc et comme le sans problème bon comprendre dit ba jeune bo sambusi biso ba jeune garçon to bino surtout ba UPN
et puis les gens na star monsieur se belé sa propreté tout ton gâteau tu ça pour changer mentalité ozo ya place mo bi que ça place mo public autant non aspect physique non autant la moté okubimisa sous-vêtement no mona ka sentir likolo kaka ya pembe wana mutengela so meko kitanga muke papa na ngai sili omona pe mwana obala zaka msuna décalé mongo na sia makolo nyonso awa et comme télévision Karina Mwanza tout ça toujours pas normalement mongo sikopo na basi oyo baebi ko se soigner nzoto te ala muki banda tongo nakende ko kote pa be nakende ke pa gradi naketa la joie là yo keta la joie là ça mon sel libala esi na tonga bonga maki yo sikoyo ko vandela na botutu na yo na ona ndako mo gradi ke mbaluka mbongo zate mama esenge mo sa zandenge nini biloko wana pesa trop na kine et surtout ba commune moto otanga kombote au moins na il faut préciser na Congo mobimba attention na voilà tu vas Congo raisonner au Kalamé tu vas ko ba réalité ça partout na précisément dans na Kinshasa mobimba ezali et puis na Congo mobimba makambo to loba eza to ba kati poto na kati ya capitale non batu nyonso bola na biso en dehors ya mboka na biso makambo eza partout allez passons à tous les maman eza ba moi partie ya basi bazaka ba comportement disons a cause à langue qui na tongo a procès ni munoko na ma ekoti kuna nzoto na ete omona katanga so kitara so pala la et puis ayeko pas ba voisin tiki chez bango omona pou ye wana kei na lupanga ba voisin or que ne bon asukolite munoko na prosangote abandi ko pupula tango pupula bon o suka wana te na bagene ekuteli bango ka place wana ameli na bagene tango mena bagene o ki mo estomac vide azongi ndako tango ozonga ndako sola na yo ko der o ko der nga benga baba sa salité parce que vraiment si avo bimana na portail pang na bino faut dessiner te kota mai so monique au côté mai na moment na te au sala tête tawaz parce peut-être mot tawaz c'est quoi compliqué bino ya rappela ngana tuna lo malheureusement moko o expliquer ba to ba mot tawaz so ba te bo ka ngole lo même si ba tawaz o bulango fufute zelo ko explication tawaz eza nini peut-être na moment na ozungolo ya kosokola na nte ozosa mpona bibiso basa ya misala ki azaina besoin ka signification komba tawaz tawaz nga benga ngo na lobaki no ndeti ngai na kati ya chambre na ngai na za na petit so na petit bassin na ngai na petit so na sela ngo besoin te ezaka juste na bombela ngo mai wana musana ngo ni mai wana nakoki kobimisa secret na ngai boye te avant muteba réalité fa benga ngai biebo signer contrat na ngai mai wana ko tsani sundeti bon signer contrat ne sala bokoko na ndako non eza bokoko te wa eza mayele na ngai merci beaucoup na mai wana to na olambuka na tongo na longoli kaleso na ngai na sali tawas danga tawas na sokoli libolo na sokoli libolo na tongo ta aussi so swa libolo na ngai na pangu na suis na pangu si na suis lingette na nga na koti si nde na koti na nga lingette bon ton na changer caleçon ata na sa musara so papa la nda kuto yé obenga Karina leka au moins qui dans na facilité on peut so mbala o leka wapi lo baka bien na leki na koti na chambre betanga eloko si ba yo si ba ngomo ka si ba na na doute c'était parce que dena sokola ki so na to mwana pera la na bula zongi zongi na o sala tawaz tango matakuti Karina monda azane 80 jours tu as ngomba ne kenda tango kuta Karina monda libolo neza la moto libolo neza propre na odera bien na cause oui non mérité na musana ngai sur ça basi be basala ngoto or que za mabe yo ka monsi mobala na tonga papa na jana boy lo ngwa kuna boni boyoko ngana le lote na lingite faut pesa na mbongo na futa nyonga batu na defa biloko est-ce que ngam na tinda obefa papa na preto ibisa so mo so si mbona to na tebongo obimisa te moi c'est faut ibandenge nyo singa mbani bon il faut sentir que César sentir pendant que oui Karina Mwanza a convaincre César ton azana César to zanga na yo to betela bango eza réalité poto fongola bango non papa na ngai kala katra chérie mais bébé le bozala été na zanga ki moi petit et lo mo boya mukie na zo ki pa maman tel chérie so to sende ni fa na zongi sela bon wana eza non important to ça non eza nécessaire et ça simple donc on le ba no bon na lengi te na bien le ba na mo za fragile oui eza bien au moins to no sa babiloko abongo nzamba ba mo ba il faut za na courant surtout na sa biloko abongo César o kanga mbongo to pesa ngai mais obligé ndongo ya mbelinga donc na obligé fona pierre
papa lala ndako te yo yeka na ntongo wana okozonga place outi okoyebisanga obandi de komenace papa ozongi nango ozongi nango esoko ozonga ngo te oselaki mobali loko eza ndako na ntongo okota bongo kobomba mwasi omona yango te mais vrai mwasi oyo abombaka mobali abombaka secret ya mobali na ye ata papa lala ndako te non moi te papa asali 2 jours azoya ndako te mais mwasi aza na maîtrise mobali na oya te mpo aolala na mosala mais balobi bapere misusu soki akokima ndako akokosela mosala puisque mwasi azoloba nini ke mwasi azoservir ye bien te azosiba ye bien te baza ebele azoyoka te yango azolala ne na bulo baza ebele po yebisa mpe César mobali bozala mobali ndako moko mobali aussi bien na butu makidi no alali nango sans même kosala tawazi na sene alali na makidi no na tongo alali na pendant butu mobima na tongo ne papa lingaka beta biloko a 5h wana aye kokuta so makidi asibelaki yango na 20h be 21h na kati et créer mbike comme si libolo mai so ton papa kuta biloko abongo alobe eloko te papa sokola ke musala et kake kosiba Karina Mwanza akuti Karina Mwanza sec odeur bien bisanga lobo oyo la na ndako oyate fa ola kapa na Karina Mwanza parce que pas Karina Mwanza kuti Karina Mwanza libolo na eza propre libolo na eza sec libolo na eza na odeur bien parce que libolo zala na odeur muta ko sortir César so lingo ba mwasi neza maile na opeso so lingo ba mwasi so da propre misapi pe bokota biso basi mikoro ya to pesa bino pe maile ndene ya lisapi misapi na bino balde bokota pa basi bali tu ndenge mpona okota mwasi yango na lobi to pesa bino stratégie César so koyeba mwasi no so da propre na lisapi no bosala akala mozala na mbetu tango aussi ba mwasi ba boyaka te oboya kwa honnête petit ngai go basa ba vie mo mona la kino ngati msaba na bona nga ba boyaka siko ba fi basi ba komo oboya mibali ba kota ba misapi pwane kane otolo mibali miso ba rasalite basi pe ba ne salita banga mbala yoka esolo te surtout que non na para mibali za la rati mama te surtout que non na para mibali César otamoli banda tongo pesi ba mbote olio siblo a pilipili oye osore mabo no te matina mbet na mama ndo misapi ndo kota na libola mwasi ekasi yo mo basi so o boya mais na cadre ya bolingo misapi pe kontaka misapi pe kontana na bolingo et non mon ater bo vai na bar bo mela bino moi so me o mela tembo po me no tembo bo vandi sentiment maso sentiment bolingo misapi pe komo kota zo kota na ndeka misapi kota na sebongo bato mo na 2 personnes bo me masra mais misapi kota type moi sa version pe mbala version non ça la moté tenga sana ngate muso non so yo sala ngote eza ba réalité ezokomela biso na ekoma na bolingo ebele dapo mona ke non misapi ope eza na rôle nango esala eza na basi bisusu mibali basi ba bona misapi akoti musapine azosimba l'idée sur moi azosimba quand yo simba l'idée sur moi pe maboko ne azomanse kuna peni ya pa disons likata ya papa tant azomanse likata papa moi plus papa verser au moins pe kuna moi si pe excès misapi l'idée sur l'idée biso basora trop fragile au moins na pour au verser monsieur pe ba za na ba madesu wana te bakata bango na bomwana ya solo non bakata kati ba benda ya kango na bomwana biloko mingi ezalaka na ba benda ngo bimaka mulai ko mo rambembe wana na ye barake non eza ya bandeko na biso mosusu toza mpona kotanga baekolo na bango te bango na so aboti mwana ntango abebe azobenda mwana wana sikoyo nayebake non eza na baekolo moko basala yango deke aobota mwana ntango mwana moke azobenda ye lide swana eyaka molai mpona nini bongo bayebi ntina basala yango misu bazwa raison no l'idée so nde yango ezipa likata mobali epesaka sentiment epesa mobali sentiment or ke sentiment ezaka teke l'idée so ne elinga César songa na ye bobalula na mbetu te mobali azwa sentiment ta mokolo moko te sikopona basi misu balingaka so mobali que basi misu asilika so mobali abeti ku moko asili fo aza na raison asilika po anini César mobali misu so amatika likolo ya mwasi tout abimisi a verser soza moi soza mutaba sentiment nga loba ngo sentiment na mona ka ezaka ba âge moi si so déjà dépensé déjà 20 ans akoma na ba sentiment mo makasi et que sentiment makasi akoma nango soki yo mobali oza vraiment dur te o ko encadrer sentiment na te na sens ni yo tango o kotisi likata no verser pour obimi na moment oyo verso bimi eye libolo na esko komi moto sans sentiment na eye
so sentiment na loko yo po koka te sukaka na moko mama oluka sa le fera kango zung saka likata na yo na kati loko de likate lembaki moyen zonga lisusu ezate de so lembi mais ça mibali misusu soka sibi mwasne abo as enso siba kenso betara kumoko mais tellement ça na endurance asiba mwasne tamulai aebi sentiment mwasne ba ko gérer sentiment mwasne yo mona ke no couple o bakabona tata ba bundi bota ba finga bakabona te ba na ba réalité na ba mona ba bomba ba secret na ba oui ouais ça c'est quand bon Marina Karina Mwanza to komi presque na émission na biso na suka pona mokolo lelo message clé pour na batutu bazolanda biso za la base za la mibali message bon message ngezi zaka ke non na part biso basi to ebaka ndeni ko bongisa banzoto na biso nga loba ngo surtout so nazongi pe na libolo pour moi ça za instrument to zala nango e ko memo pe na États-Unis et memo na Canada et dans le biloko to ça nzoto nanga e otambusa na mboka mipaya po nazana eloko ezotambusa ngai to yeba siko ko batela eloko ango on il faut to yeba osone nzoto na biso mabele na biso ezalaka propre libolo no ezalaka toujours propre sa mapekano ezalaka kitoko munoko ezala odera bien mutu na yo pe kwa mba msusu halaleli mwasi atie mutu ora sola mulunge donc faut qu'on mi bongisa kaka nzoto po toyebite yo ko la ke na seme mo mbad na la ngamba la moko me abakisa ko la lo defa oyebita obimelo briska wala la kuto salite en tout cas mawa makasi boko zonga pe na para mibali na genre mibali ezala ke no po mbalo za propreté décalé ne za salite en tout cas faut changer décalé quand c'est autres beza 500 francs moins 0. Donc vous tapez va décaler propre et bon pesa biso pe basi valeur pour biso be basto tonga ami ba mbala tani ba décaler bien te ba décaler solangai na ko ka ko sise likata te po na na ka ke sola ma bindi na ebimisa ka solo totonga abino donc faut bongisa nzamba tonga bana basi totonga abino mbala wana osise te po so te na mabindi na awa ba mitoki e vandi boti ba couche pesi solo e ko impopo loka te potopota soya bimisa solo te couleur kasi e komi bongo na solangai tenga na mwe popota ngai popota ngai da solo popota ngai da solo ya pembe mais na couleur ya soya sur baja bon moi bas moi je à propre au système balte or quand ngalo ba ngo bolingo za réciproque si banga pena si bato si bana contact na weza nini batutu ba Holanda biso na Congo bonde ko vibration oh nyoso za posa ko atteindre ngabo benga na plus 243 85 92 70 916 plus 243 85 92 70 916 mutu nyonso ozala wana posa libanga remarque wana posa to selo marketing aba kis na koza msanso to sala bo benga biso to za mieux placé to sola biso na bino to tuta na nzoto no ke bo benga biso bo beta biso libako musalo to sala eza ya bazoba te ya musala bato mayele do bo bakisela biso un plus oza na posa mabanga bo benga to zaka wana pona bino do bino bo sa pona biso pe to za pona bino to sungana mboto pesi na banana bon non pesa vraiment mbote na batu mais batu te na ba wana posa libanga abeng lokwa na bo benga te mbote pesa te mais Patrick Kanda Konde na 420 na Belgique mobali ya mwindu Karina Mwanza yeyo na posa singelela lisusu singelela te donc epesa un souci makasi mais na yebi ke non to bongisa en tout cas elo no bakisela bino ba ki moni émission to sa la rabino oyo secret ya bolingo eza nango émission moto sala rabino te poto fingate poto cholate to sala keza ba remarque oyo to tambula ka to yoka ka yango epa ya bandeko ya basi pe mibali to meki ko solola yango to vandi yango na plateau po bino nyonso bo comprendre que oui émission eza nini eza secret ya bolingo eza pona mutu nyonso azala sensible ayoka peut-être même chose nga mwelo komoko okobakisa nga à travers Karina Mwanza na César Pakoti en tout cas mingi onaza mingi penda koloba na bino ezati à la prochaine émission na biso na émission bo Holanda kitoko na site na bino Congo bonde ko vibration ya secret ya bolingo émission ko ya to ko solo na bino za masolo ya pourquoi
ba jeune fille na ba jeune garçon balinga konika makolo te makolo ezokata na mabiata makambo ebele ebele donc topesa bino déjà annonce boza déjà nango ke oui émission to elana ntango tokomona yango baolobela sujet kingani en tout cas kata mwana azalaka ngate place onde na tiyandukaka mabe napesaka mbote mingi na batutu balinganga batalanga partout na monde entier précisément napesi mbote mingi na petit propre azala na motema nanga mbula matari yemei mubala toujours en forme soda solo wakende soda na simanda kote ya solo je respecte beaucoup bendele likole tomboma toujours na pesi mbote na artiste na kitoko na linga mingi HD merci na président poudre de chasse ndeka zo cadre bino ba place ça na pesi mbote mingi na chéri kitoko waza na kati ya Congo bonde ko vibration azo vibrer toujours Marina énergie na pesi mbote mingi na Armel Kese na pesi mbote mingi na petit nanga zoya penda petit mengosto kalate bobanda omona ndenga bano simbela bino donc matériel ingénieur Nata Dinzai na pesi mbote mingi na Yeme le contournateur le sympathique Gradike mo image mobile à Joëla bientôt tous en mwana biso pena la Congo bonne ko vibration tous en Syrie nous sommes les responsables peut-être nous sommes kansaki ba on bossa la rabe miso pona bobo non tous ça pena ba responsable ya on azala fier mingi ya opesa staff nanga tu bazala pembe nanga so nazana bango penda chaque jour avant na bimanazara na bango so pe na zongi bayamba nga toujours ndeni molobeli kuna lekinde nini na bani penda na kopesa mbote na Yeme ingénieur Enoki Miangu mwana ista ya solo na pesi mbote mingi na petit nanga ni bele boga na pesi mbote mingi na ingénieur koti gana agister munene donc solo ngoto ngapena nda kuna otia ba antivola solo oye penda omona koti kwa zana donc masolo ya bien na pesi mbote mingi na Blandine Musuka Mubango la mère supérieure quoi merci mingi na maman Cécile Mbenengo la Narabiso na pesi mbote mingi na ma fille Ashley que je respecte beaucoup na pesi mbote lisusu ya kosaranate na staff technique mobimania so ya bengazi na kati ya bumbu o basala ke César Pakotia zala na pesi mbote mingi na komanda mbala place azazo landa émission penda esalanga bien makasi tanga koyoka ba pena ga vie aza toujours en cœur ensemble avec Ibiso sans oublier na ceux qui sera penani na Yemei wana kutu balobaka te donc yeso to tangi kaka mbala mo ba kitozo close empereur espoir mayabu papa solution papa kambaka biso na Congo bonde ko vibration wa sala rapenda idéologique oui batunyo so bazala ba savourer penda site na bino kitoko en tout cas merci mingi na batutu balanda ki biso na émission yo à la prochaine émission bye.